Merci, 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 merci. Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote lisusu peuple congolais partout aux Abana Congo, Bana Mokili Mobimba. Mbote, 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 bisika, bizwami bino, na banda kuna bino, na bafolo na bino. Oya bino mwana mboka Bing Shing Monoka Moïse, ndenge toyaka toujours na banda kuna bino, na bafolo na bino. Pona ko informer bino makambu oyo etali mboka na biso Congo. Voilà lelo lisusu toye pona ko informer bino basongo ya mboka na biso, masolo ya mboka na biso oyo ezo concernant ngana yo peuple congolais oyo tovandi précisément na Europe, na Grande-Bretagne pe bandeko ya mokili ya africain oyo bazali bandeko na biso oyo tobengi ba congolais. Merci peuple congolais partout boza yo tozi occasion ya kolanda monoko Moïse. Tozalaka na lisu likolo ya lisu pour na makambu oyo etali mboka na biso Congo. Voilà peuple congolais lelo oyo tozali na problème tozali na actualité oyo ezali ko dominer actualité oyo mututu ayebi oyo mutu nyoso ayebi oyo ezali basango ya mawa oyo ezali kokomela mutu nyoso na ndako na ye na makambu oyo etali coronavirus. Vraiment peuple congolais ndeko na ngai yo tozali kolanda Bing Shing Monoka Moïse ndengi tolobaka kaka ndeko na ngai soki toyaka liboso na bino pona kosolola pona kopesa bino basango ya Congo ndeko na ngai ezali pona koyaka katie kasi ezali pona ekabo to tokoloba ndeni likabo oyo tozalaka na yango oyo eza mpe epakolami mutu nyonso tu oyo azalaka invoqué sur message to na basango oyo etali mboka na ye vraiment ndenge tolobaka lisu likolo ya lisu. Merci bandeko na ngai ndenge nalobaki ke actualité oyo ezali kodomine lelo oyo ezali basango ya mawa oyo ezali kopesa mawa oyo ezali kopesa souci peuple congolais partout tozali bandeko ya diaspora bazali kolela mokili mobimba tozali kokufisa. Premièrement ndeko na nga toza na 1 minute tokanisa bandeko nyonso oyo batiki biso oyo bazali ya kokufa oyo tobungisi na minute oyo vraiment ndeko na nga peuple congolais ekozala malamu mingi tosala 1 minute ya kokanisa bandeko nyonso oyo bakufi na coronavirus na mboka Belgique, na mboka Allemagne, na mboka na China, na Chine, précisément na mboka na biso pe lokola Congo, na Angola, Cameroun, Sénégal, partout peuple congolais oyo toyebi ke tobungisi ndeko oyo asili kokufisa ndeko na ye ndeko na nga peuple congolais yango toye lelo oyo liboso na bino pona 1 minute pona kokanisa ba ndeko wana. Merci, merci, merci peuple congolais selo yo place ozali 1 minute na yo ndeko na ngai to avancer to continuer. Merci, merci. On est ensemble.
kasi mokolo moko punda ya balame ya koloba eloba Patrice Ngoi na Pasteur Nelly Pangi na ntango oza koloba likambo na moto na suka kotya mokolo to te eloba Tambulukoki na Emi Kutino na maboko na yo oza na eloko eloba Detikiziamina na Claudette Ditu suka ya bomo ya moto nzambe ndenge ayebi yo eloba Olangi Yosho na José Lokwa na mabondeli nkolo akosala eloba Henriette Lola na Chantal Lesi na maboko na yo oza na eloko nyonso ekoloba yo soki otitebe te kolo na likolo akoyoka mpe akosala. Merci, merci, merci. Tozalaki na moment ya consacration comme mesano. Nde tomesana ntango nyonso liboso na bino koya vraiment tozangisaka parole de Dieu te parce que mokili oyo soki tozovivre ndeko na ngai yo na ngai ezali toujours na ngolu na nzambe parce que toyebi citation ya monde ndenge ezali kotambola toyebi mokili ndenge ezali kokende yango tosengaka ntango nyonso fo tozalaka na présence de Dieu ntango nyonso tozalaka na liboso na nzambe. Sans plus tarder, peuple congolais, yom tozali kolanda Bing Shing Monoka Moïse na nzela ya Sorti Mouton TV ndeko na ngai vraiment tozala branché to partager ma solo ya tongo ya lelo ya midi ya lelo ya poko ya lelo selon ngonga oyo ekuteli yo ndeko na ngai ma solo ya mboka to avancer eloko oyo ezali kodominer to oyo ezali actualité dominer oyo ezali sur réseaux sociaux oyo ezali na bandaku na biso na ndenge tozali fermé na bandaku tozali bloqué na bandaku oyo toyebi ya coronavirus. Malgré tout ça totala nsima bisika touta mboka na biso Congo ezali ko avancer ndenge nini peuple congolais ba news to ba sango ya Congo lelo oyo ezali sango ya Congo na mboka yangana yo oyo tobengi Congo Kinshasa ndeko na ngai lelo oyo tomoni Vital Kamerhe azali convoqué na parquet ya Matete. Sans plus tarder tozali ko annoncer na peuple congolais pour na comprendre citation pe makambu oyo totelemela oyo tolobela oyo toganga partout lelo oyo Vital Kamerhe azali convoqué na parquet ya Makala pardon na parquet ya Matete. Vital Kamerhe azali convoqué na parquet ya Matete lolenge keni ndeko na ngai yo nanga toyebi Vital Kamerhe azali nani Vital Kamerhe auti wapi Vital Kamerhe azali nani malgré tozali na bokono ya coronavirus mais tolobi lisu likola lisu totala nsima bisika touta totala mboka yanga na yo koma ezali ko avancer peuple congolais lelo oyo Vital Kamerhe azali convoqué na parquet ya Matete concernant ba bien to biloko ya l'État oyo Vital Kamerhe ndenge ba mesalaka na régime ya ancien président oyo tobengi Kabila le sanguinaire. Vital Kamerhe vision na ye ezali ti lelo pona ko détruire kaka mabele ya Congo pona ko détruire kaka peuple congolais. Voilà lelo oyo Vital Kamerhe azali convoqué concernant mbongo to biloko oyo mosolo ebimana saute des moutons. Dernièrement tomonaki pete betaki lisolo yango concernant mbongo oyo ezalaki etro commission oyo ezalaki ya pétrole na 15% oyo Kamerhe aliaki na 15% oyo peuple congolais atelemaki ya 15 millions de dollars oyo Kamerhe adeviaki mais lelo komona na banque Vital Kamerhe asilaki kozongisa mosolo wana basilaki komona yango na banque oyo tobengi na retro banque amonaki mosolo banque se trouvaki 15 millions oyo Vital Kamerhe azwaki. Alors lelo tokolobela yango te mais toyebi yo nanga masolo yango lelo oyo toye kolobela problème oyo ya saut de mouton toye kolobela problème ya saut de mouton peuple congolais
Parce que Vital Kamerhe, yende azali directeur ya cabinet ya chef de l'État, ya président de la République, Otobengi Félix Tshisekedi Tshilombo. Alors, lelo oyo, mokonza mboka azali kotambola bipai na bipai, mokonza mboka azali kobima, mais Vital Kamerhe ne atikalaki pona ko contrôler mboka, pona ko kamba mboka, mais likambo na kokamwa mosolo oyo ezalaki kobima na kesi ya l'État pona kosala misala oyo ya 100 jours oyo mokonzi ya de la République du Congo oyo président de la République vision na ye parce que ezalaka nangwana président tout na mboka kokota na ye azalaka na 100 jours aya na projet to makanisi na ye oyo nini akoki kosala dès que le début azwi bokonzi to azwi mboka. Alors ezalaka 3 mois oyo bapesaka président mpona organisation c'est leur propagande to kokoma moto ya sika na bokonzi oyo eponami na président de la République. Alors mabongisami ya président de la République ezalaki bobele mpe na ye moko mpe na cabinet na ye kobima na ye bipai na bipai azali kotambola. Tomonaki Vital Kamerhe yende azalaki responsable yende atielaki mpona kotambusa 100 jours projet oyo ya président de la République. Alors likambo ya kokamwa mokonzi azosala bavoyage kokamwa na miniti mokie mosala ekatani mosala ezali kosalama lisusu te lelonge eloba mami mosala ezali kotambola lisusu te na ndenge esengelaki. Alors mosala elalaki nyonso wana ezalaki manœuvre ya miyibi oyo bazalaka na ntango ya Kabila oyo bazalaki koyiba bazalaki kosala n'importe quoi bazalaki kosala lolenge na bango esengelaki basala vraiment ezalaki kocontinue ntina régime ya Félix Tshisekedi Tshilombo. Alors mutu oyo azalaki en tête to responsable ya mosolo te bambongo ya so de mouton ezalaki mutu oyo toyebi Vital Kamerhe parce que ye azali directeur ya cabinet ya chef de l'État. Mosolo kobima ezalaki na mutu ya Vital Kamerhe. Mais lelo na ko lalisa projet ya 100 jours ya bokonzi ya la République ya Mbula Matadi asilaki kotala yango. Alors mokonzi ya mboka Congo tobengi na président de la République asilaki kotambola na betanda ya baso de mouton tous les 6 etanda oyo bazali kosala baso de mouton atambolaki amonaki misala ndenge ezalaki aremarkaki ke il y a quelque chose ezali freiné. Alors bakambito OVD oyo ezalaki responsable ya baso de mouton OVD oyo ezali société ya office ya mabongisi ya nzela ya peuple congolais to na mboka Congo. Directeur ya OVD yende azalaki responsable yende azalaki kobimisa mosolo mais ekomaki na ngonga moko ke mosolo esilaki kolala mosolo ezalaki kobima lisusu te vedi musala ekufaki. Alors mokonzi ya mboka atambolaki akendaki bisika bazali kosala misala amonaki misala ndenge ezali kotambola amonaki mpe misala ndenge elalaki alobaki ke na bakonzi ya OVD to DG ya OVD aleka na etanda ya justice mpona kondimbola mokano nini oyo efrene musala ya so de mouton po ekende liboso te. Alors tomonaki yo na ngai basilaki koleka na parquet to na prison ya Makala basilaki kokanga bango concernant mosolo to mbongo oyo esilaki kobima me musala esilaki komonana te. Yango esengi kolandela chemin source bisika mbongo ezalaki kobima pe bisika mbongo esili kokende. Lelo oyo tosili komona DG ya OVD asilaki kotanga oyo tobengi directeur
ya office to otobengi ya bureau ya mokonzi ya chef de l'état otobengaki na kombo ya Vital Kamerhe. Parce que Vital Kamerhe azali chef de cabinet ya mokonzi ekolo ya président de la république. Mais ba DG to société oyo ezali kosala misala pona so de mouton pona banzela ekende liboso po etanda ya mboka Congo ezala malamu bopeto musala esilaki kolala mais asilaki kotanga kombo ya mutu oyo tobengi Vital Kamerhe oyo azalaki chef de cabinet ya mokonzi ekolo ya Mbura Matadi oyo tobengi na Félix Tshisekedi Tshilombo. Lelo oyo peuple congolais Vital Kamerhe asali convoqué basili kobengisa ye na l'état na parquet ya Matete akende kosamba lolenge kani mbongo oyo basalaki ke ebima na kesi ya l'état pona musala ya so de mouton pona banzela ya mboka Congo. Mais mbongo wana ekei wapi mbongo ebimi mais musala esalami te. Kotala lisusu sima komona azalaki na problème ya 15 millions oyo nanga toyebi oyo mokonzi ya mboka alobaki ke ezalaki rétro commission mais ok constitution na biso esila kobimisa mibeko oyo tobengi ke état de droit. Parce que tomonaki biloko wana na régime ya liboso oyo esili koleka ezalaki na système ya corruption. Parce que corruption yango nde bomi mboka, corruption yango détruit pays na biso, corruption yango bomi mabele ya Congo, yango bomi mentalité ya peuple congolais. Parce que tout est comme la corruption. Alors constitution na biso ya peuple congolais esilaki kozwa mukano tolingi système ya corruption te, basilaki koboya système ya corruption. Mais lelo oyo régime elekaki Vital Kamerhe azalaki mutu azali kosala na Kabila, mais le même système azali koya nango susu na système ya président de la république oyo tobengi ya président Félix Tshisekedi Tshilombo. Ezali likambo ya kokamwa te ndeko na ngai peuple congolais. Parce que président oyo tozali na ye aye na système alingi a changer mboka na biso, alingi a changer mentalité ya peuple congolais, alingi a changer ba kambi to ba ministre ba gouverneur oyo bazali kokamba Congo na système ya corruption. Yango tomoni déboulonnage ye pona ko déboulonner bato wana pona ko kanga bango na ndenge ya bozangi botosi pona mboka ekende liboso. Même dans mboka tovandi toyebi yango peuple congolais. Surtout na mikili ya libanda, makili ya poto, système oyo tobengi ya corruption ezali eloko batu mingi babetaka nango boloko, ezali batu mingi bakendaka nango prison. Parce que yango nde ezali ko détruire mboka. Corruption ezali kaka te bandeko oyo bazali kosala na politique to bandeko oyo bazali kosala na gouvernement. Corruption ezali pe na biso bato, ezali na bawenze, ezali na bopito, ezali na bakelasi, ezali bisika ebele. Même Mbura Matadi oyo tobengi soda pona kokanga mutu akorompe yo otiki ye. Mutu asali mbeba babengisi akende kosamba, après kosamba bakoki kokatela ye pa beta boloko. Mais tellement azala mokonzi moko boye général to sergent to colonel to pakasongolo, mais aye kosalela intervention po batika ndeko wana nyonso wana ezali kocontribuer na corruption. Moto azali koteka biloko na ye na nzela, mutu mususu akoya abeta échelon po alekela miselo, nyonso wana ezali corruption. Corruption ezotala kaka bakonzi te, mais na biso peuple changement de mentalité ebandi na likolo ekititi na se. Yango mokonzi mboka betaki sete na likambo wana
toboyi corruption et surtout batu oyo bazali kosala na gouvernement mutu oyo azali kosala na politique et surtout batu wana peuple congolais tozali kotelemela bango na likambo ya corruption parce que bango bazali lokola bakambi bazali lokola bapapa bazali lokola banoko batata leki na ndaku parce que toyebi mokonzi mboka tobengi président de la république azali lokola papa na kati ya ndaku parce que lelo oyo mama to papa oboti bana na kati ya ndaku oza na mwasi na yo na kati ya ndaku azali mama ya bana wana yo papa ozali papa ya bana wana yango to confiaka na président de la république o tobengi président Félix azali lokola papa ya ba congolais azali lokola papa na biso na mabele ya Congo tokomona mama na biso Denis Nyakero azali première dame o tobengi première dame yo koyi kobala na yo za na mbali na ndaku et tout donc voilà eza mabete mais il y a les premières dames o tobengi azali mama ya ba mama nyonso na kati ya mboka parce que azali ko présenter ba mama na kati ya ndaku nengi mama botaka bana nengi papa président de la république Félix Tshisekedi Tshilombo azali papa ya ekolo mama Denis Nyakero azali première dame azali mama ya ba mama nyonso na mboka azali mama ya ngana yo azali mama na biso ya mapepe congolais yango tobengi ye première dame alors papa alingi mboka ezala malamu mboka etambola malamu et surtout nani Vital Kamerhe mutu oyo yo nanga toyebi oyo azali pion oyo azali kosala proposition ke atia libaya na 2023 akende l'élection et surtout na kati ya bureau ya chef de l'état oyo tobengi président de la république chef de cabinet na ye azala opposant na ye ezali très dangereux mboka ekotambola malamu te peuple congolais mboka ekoavance te voilà citation toza nango Congo tozali bloqué partout mais état que ba congolais état que Congo nzambe apesa na ba congolais na ba circonstance nyonso ndeko nanga tokolonga Congo ekokende liboso Congo ekozala histoire na mboka Congo ekovancer malgré toza na ba condition oyo ke ezosenga ke mboka na biso totalela pa ya nzambe mboka na biso tobondela makasi parce que citation ezali mabe partout na monde ezali kotambola mabe monde ezali ya kozika merci vraiment coup de chapeau na mapinga to na ministre ya justice o tolelaka justice ekei boye justice eke na ngamba FCC justice eke na Kabila justice eke na boye mais lelo komona ba ministre ba gouverneur ba tupaka songolo bazali kokota na prison ya Makala concernant justice ya mboka na biso coup de chapeau na justice na biso coup de chapeau na ba magistrat na biso coup de chapeau na son excellence président de la république Otobengi Félix Tshisekedi Tshilombo merci basango ya Congo yango wana malgré mboka ezali mobulu tozali kovancer na ngolu ya nzambe tozali kovancer na makasi ya Kolo Nzakomba alors tozali ko avancer peuple congolais wana ezalaki basango ya liboso o topesi bino concernant convocation ya Vital Kamerhe oyo azali convoqué na parquet ya Matete ndeko na ngai tolingi Congo eza na changement tolingi Congo ekende liboso parce que butu moi tozali kolela butu moi ezali kolekela biso makambo ezali kosama na mboka na biso parce que ezali premier pays en Afrique oyo tozali kokende na citation oyo tozali na yango merci ekozala malamu Vital Kamerhe kende na justice asamba ayebisa biso to ayanola na peuple congolais mosolo oyo ebimaki pona misala ya 100 jours ya chef de l'état pona so de mouton pona banzela ekendeki wapi. Merci, on est ensemble avec Sorte Mouton TV. Merci mère nanga Marceline Mido. Na musika na pesio ba mote mama nzambe azala na yo musala kitoko totele mapo na mboka na biso.
Merci na batu oyo nyoso batelema pona mboka na bango. Batu oyo bazali kosakola pona mboka na bango. Ba oyo bazali missionnaire. Parce que tomoni batu mingi lelo oyo bazali koleka na Facebook, na ba réseaux sociaux, c'est l'information, kopé c'est l'information. Misusu bazali tango nyoso ko critiquer, misusu bazali ko finga. Ok, peuple congolais, moment où to komi nango, ezali moment moko critique, ezali moment moko fo ya repentance, ezali moment moko ya kufinga te, ezali moment moko ya distraction te, ezali tamoko ndeko nanga tolukelongi na nzambe, ezali tamoko oyo tokosenga mawa na nzambe ezala kati na biso, parce que tobengami na mikila masumu, et surtout na mikila poto tovandi. Mboka oyo tovandi peuple congolais mingi bakanisaka soko za na Afrique oye lelo poto oye paradis. Mais tomonaka pe batu oyo bazalaka na poto oyo bazali kobenga poto lola. Oyo bapesaka poto lola. Toyebi yo na ngai. Avant toyebi ba poto toyokaka lola. Lola na se. Mais balobi lola ezana likolo. Merci, merci, merci peuple congolais partout boza molandi ya So de Mouton TV. Oyo ezali mwana mboka Bing Shing Monoka Moïse nde tomesana ta onyo sukoya na bandako na bino pona ko informer bino basango ya mboka na biso to mukili oyo ozali kovanda. Lelo oyo komona coronavirus peuple congolais ezali ko kotela biso na banzoto, ezali ko boma peuple congolais, ezali ko boma partout, ezali ko boma mutu surtout. Ezali kokipe te. Coronavirus ezali maladie oyo ezali épidémie. Épidémie oyo ezali satanique, démoniaque, oyo ezali circuler na batu oyo bazali ko gagner toujours makila. Na batu oyo bazali benemi ya Dieu, batu oyo bazali ko combattre Dieu, parce que toko zangona ba sensibiliser balendo kona ngai coronavirus oyo peuple congolais yo mtozali kolanda Bing Shing Monoka Moïse. Coronavirus oyo ezali plan to eza plan moko spirituel oyo ezali satanique, démoniaque concernant batu oyo batelemela pona ko combattre Dieu, batelemela pona komela makila. Voilà peuple congolais nde tobaka lisu likola lisu. Coronavirus ezali esprit moko ezali satanique, démoniaque. Balingi ba réduire monde, balingi ba boma batu na monde, balingi ko réduire monde. Parce que ndeko nanga peuple congolais na histoire na ba recherche autosala autosalaka soki oyebi yango après 100 ans, après 100 ans pona mutu ndeko nanga peuple congolais lelo botami okoli pona obeta 100 ans peuple congolais eza jeté eza tsakave lelo oto koma kosala ba 72 ans 82 ans 90 ans oza la gloire. Papa nanga beti 109 na lobaka yango parce que tambola malamu papa abeti Bing Shing Monoka Moïse azo kene na 103 do aleki 100 ans do veut dire azalaki malamu na mukili azo sala malamu na mukili yango tolingaka ndeko nanga fo malamu lekaka mingi ke mabe tala lelo situation tozo vivre. Alors maladie oyo coronavirus na 1019 coronavirus oyo ezalaka ebetaki batu
et bombaki batu. Donc ezali système o ezali esprit satanique, esprit démoniaque o circulaka na Europe. Parce que ndeko nanga tokozonga sima tobeta masolo, peuple congolais. Dans le bar de position tout au solo là parce que topé sa message. Alors peuple congolais 1919 problème auto zanango ezalaki. Ezalana esprit moko ezali na Europe, tout l'Europe. O ezali esprit satanique. O ezali esprit démoniaque. O ezali esprit o nzambe alelaka mawa na mai na mabele parce que muna munene asili kokweya. O ezalaka kala yango ezali lelo. O ezalaka kala yango tozokende nango tina lelo. Na 1919 maladie o esalamaka ebetaka tout l'Europe. Batu bakufaki. Ezali système oyo ba scientiste to batu oyo bakambaka monde oyo babengi ba sataniste na kati ya ba européen na kati ya Europe na kati ya mikila poto place diable avandi place satan kweya. Peuple congolais na histoire parce que mboka oyo makambo etambolaka na mboka oyo physiquement tokomona yango normal, spirituel ndeko nanga eza très dangereux, ezali très dangereux parce que diable a dominé mokili oyo, diable a dominé Europe. Alors bato wana balukaka nini? Bato wana balukaka makila peuple congolais. Ingeta peuple congolais. Negi tolobi peuple congolais. Coronavirus ezali maladie o ezali planté par l'esprit démoniaque. Ezali maladie o ezalaka déjà. O ezali ba invoka kango o ezali planté sur esprit satanique. Parce que dans le monde o peuple congolais, Satan a conduire le monde. Satan a conduire le monde. Yamoto lo bakaboye. Batu musuba ndima teke nzamba zali. Batu musuba zo kwarte que Satan résiste. Mais lelo auto ko bande ko ngai tala maladie auto zanango. Tala situation to komi nango. Tangu susu yo komeliote. Tangu susu yo na famille na yo komeliote. Mais zali na bande ko oyo bazali kokufa. Ezali bandoko oyo bazali kolela butu moyo. Yango tozo misenga ndeko na ngai tomi batela tovana na bandako obimili banda ozongi sukola maboko na yo. Sukola maboko no bien na savon. Milengela zwa gel pakola maboko na yo. Milengela parce que ezali mon peuple oyo ezali planté par esprit démoniaque. Parce que bango bazana pour combattre Dieu. Bango bazana pour détruire le peuple de Dieu. Bazo senga makila. Et ça après 100 ans. Yango tozomona bazo benga COVID-19. COVID-19 parce que ezalaka na 1919 na 1919. Situation auto zo vivre le na 2020. Ezalaka na 1919. Banda 1919 au kititi na se tina 2020 au komona ke tobeti 100 ans. Do malade yango eyaka après 100 ans. Siko na 100 ans auto zo kota na ebite ndoko nanga yo nanga soki tokozala. Donc diable azala manière ou azo détruire monde. Yango Bible lobi dernier jour tout mokola suka bako kanga diable bako bwaka ye na libulu. Bako kanga diable
akokende na libulu. Ingeta peuple congolais. Ingeta yo mutozali kolanda peuple congolais. Ingeta yo mutozali kolanda Bing Shing Monoka Moïse. Alors, yango lelo oyo ndeko nanga toye lisusu. Toujours check peuple ingeta peuple congolais. Yo mutozali ko comprendre Bing Shing Monoka Moïse. Toyaka na tango nyonso po to évoluer to beta masolo. Merci, merci, merci. Alors, tobandaki na 1919, lelo oto komi na 2020. Ça fait déjà 100 ans. Ba invokaka système wana pona ko réduire le peuple, pona ko boma batu, même en Afrique, même en Europe. Lelo oyo bato ebele bakufi na coronavirus. Maladi ekoti ezali ko boma peuple congolais. Bato bazali ko kufa. Italie, Chine, France, Belgique, même en Angleterre, to ezali ko mata toujours. Lelo oyo tovana bandaku, tovana bandaku, to sambela nzambe, to lingana, ezata distraction te. Ezata repentance. Terre au salamalamu, ezata la séparation te. Même la politique na biso. To simbana, to zala bomoko. Lelo otoromona. Docteur Otobengi na docteur Kayembe. Oazali papa na biso. Oazali docteur ya peuple congolais. Oyo lelo docteur Muyembe pardon. Docteur Muyembe abimisaki système atidiaki maladie ya coronavirus na ndenge atidiaki amonaki ke chloroquine ezali capable to ezali kosalisa pona bokono ya coronavirus. Chloroquine. Alors, comment on a que ayaki na makanisi wana devant peuple congolais alobaki yango que chloroquine ezali kobikisa coronavirus. Mais ndeko ngai peuple congolais tozalaka vigilant pour na mboka na biso. Toyeba système ya mboka ndenge ezali kotambola. Toyeba wall to mokili ezali kokende ndenge nini. Lelo oba multitionnaire batuana baza na ba laboratoire to baza na ba maison oyo esimba pungu oyo esimba nzungu na ndenge ya kotambusa monde na ndenge ke gumba melangai na kopesa yo nyoso oyo oyo tomonaka Satan le diable oyo abimelaka Jésus na ngomba na ba oyo bakoyaka Bible to ba oyo bakoyaka parole de Dieu tokosolola parce que zala bato mosusu bakoyaka na bango Bible te akoloba ah bingishu nini nazoloba oyo maintenant oyo akoyaka Bible tomonaka diable abimelaka Jésus amemaka ye na montagne alobi soki ozali mwana nzambe kweya na se na koprotege yo. Mais Jésus a refusaka parce que diable aza na tout ndeko na ngai. Diable aza na nyonso. Alobi na Jésus kweya tondima soki ba ange ya papa ba osupporter yo to ba ko protéger yo. Alobi gumba belangai na kopesa yo bomengo nyonso oyo. Mais Jésus azalaka toujours na kondima, azalaka toujours na ba réponse na ye. Alors yango tolobi ke diable azali le plus malin. Diable azali na tout. Monde oyo eza dirigé par le diable. Ba multitionnaire batu wana baza batu moko bazali ba satanique, batu oyo bazo diriger monde. Même en Afrique, même en Europe.
yango monaka na baafrike baprésident africain bazala na likambo koloba te na mikili ya poto to na bato oyo bazali kodirige bango. Mais le monde change à peuple congolais. Politique à Kaleza sous politique à l'éloté. Tout l'Africain va bien comme on a mis la poto. Ok, na Cameroun, Sénégal, Nigeria, Angola, Brazza, presque. Tu ne peux pas dire mis la poto. Biso tous les Africains, même pas les Congolais, car les Congolais, les Africains, tout. Tu as mis la poto, tu comprends la politique n'est pas moulaka. Parce que la politique à l'élo est comme une politique spirituelle. Et ça, c'est art métier. Donc, comme la guerre mondiale, guerre spirituelle. Car la guerre mondiale, il y a Minduki. Mais tellement peu pas comprendre, tu comprends pas le système yango. Donc, comment la guerre est spirituelle. Yango mona mindela ba ya toucher na mboka na biso pour na détruire mboka na biso. Parce que l'Afrique est un secret. Merci peuple congolais, ingeta, tous ensemble, tous progresser dans ma soeur Nabiso. Comment on a docteur Mouyembe, ayaki na système ya chloroquine, ou est-ce qu'on aide peuple qui osu coronavirus, osa na kiri ya chloroquine. Mais les lots, tout le monde va réseaux sociaux, tout le monde va faire des amis kotambola. Il y a bandeko oyo nzamba révélé bango peuple congolais ndeko ngai peuple congolais de sambela mingi peuple congolais to zakama kasi pona ko sambela malgré 100% toteka pouvoir toteka bokonzi na ba église paka songolo to elelo ko bela yango te mais to koya ko lobela yango mais okomona ke na mboka na biso Congo to sambelaka peuple congolais za mutu oya bondelaka na ba citation tout atiaka toujours kondima liboso. Et ça na bandeko o nzamba révélé bango na ba situation ya bokono ya coronavirus oyo bazali kobela yango o babela ki yango nzamba lobi na bango bosuba masuba na bino bomela yango. Tozala ba témoignage belé ndeko na biso odombo to monie ser na biso moko alobaki yango. Alors peuple congolais vraiment ndeko na ngai tant o tozala yango ezata moko ya séparation te. Ezata moko ya koyinana te, ezata moko ya kofinga te. Même bandeko musu bakomi kofinga, même na président de la République. Tolongo la polémique peuple congolais. Tocha Martin Fayulu à part, tocha Ngwanda à part, tocha Félix à part, tota la citation otoza nango ezani ya président, ezani ya bato Martin Fayulu, ezani ya soki ya IDPS, ezani soki ya ezaka ya peuple congolais mututu. Les gens ont besoin de vaccin. Besoin de vaccin, peuple congolais. Na vaccin, on a besoin de biso. Si ko biso, état qui va diaspora, africain, auto, vandi na mikila poto. Tous en a droit de au téléma. Tous en a droit de au sala marche. Tous en a droit de au bima la banzela. Malgré tous en a batamoko boeza difficile. O eza batamoko ke mututu azana ndaku. O eza batamoko ezo senga ke mututu fabate manandaku. Mais tu kokipe kobima, tu sali ba marche. Tu kokipe kobima, tu telemi to lobby. Tu matisi ba riban. Nyos wana ezo contribuer. Yango tozo senga peuple congolais, tous à la bomoko toujours. Peuple congolais to telema, tous à la bomoko. To simbana. Malgré tout ça na tamoko difficile. Tu kokobima na nzela to sali ba marche. Tu boy que non vaccin en Afrique. To boy ba vaccin wana. Parce que tout ça peut na batamayeli. Tout ça na docteur Mouyembe. Oya bimisa ngal ba que tout ça capable de la chloroquine. En plus c'est ça. Lelo on a mis la poto. Bamboka auto yebi. Combien de personnes bazo kufa? To lobate. Mais le bamboka na biso Afrique, combien de personnes te to kufi? Mais tout ça peut na système oya biso africain. Yango monaka na bamboka oyo nde tolobiki ba multinational oyo ba telema na mboka oyo batu o bazali ba en tête o bazali ko sala makambu oyo bazali ko sepisa nzambe te oyo ba bima mitu atteint o bazali ko sala ba système ya 666 bango wana nde bazo dirige monde
bango wana nde bazo diriger bazo tala tina ba mboka na biso Afrique mais biso pe to bungisa batu wana na bozangi boyeba na biso malgré tout to bungisa batu wana baza pe capable ya kotider maladie oyo toza nango euti wapi ezokende wapi tokosilisa ngo na nini tokoboma ngo na nini baza capable mbaza te batamaeli wana baza te. Alors peuple congolais tous à la vigilance totalement lelo otomoni ki basali système à vaccin tongango bimi eza la circulation bazo mekamo pe na bango moko mais bazo déclarer que tonga yango ezobikisa babeti yo oui malade sili mais ekobebisa ba symptômes ya nzoto na yo causer un problème après une année, après 6 mois. Parce que balingi ko diminuer batu na ba cercle. Balingi ko diminuer batu na ba cercle. Et ça batu sou abotama na 1900. Mais lelo oh ils appellent batu sou abotama na 2000. Donc voilà. Alors tongana so ba betio ekobikisa yo mais ekoboma ba symptômes ya nzoto na yo. Donc, je dis côté mobile peut qu'on bébisa yo, robota te et tout et tout. Côté moi si peut qu'on kango mabota. Tous à la vigilance. Et ça problème c'est que to finga président de la République. Et ça problème c'est que to critiquer docteur Muyembe. Parce que yépe azali commandé parce que et ça ma solo. Même discours après ce peuple congolais. Après la bonté qu'a sa discours voilà tonga yango ndenge zawana bakomekango na biso awa na Afrique voilà tonga yango ndenge zawana tokotidia ona no biso en Afrique voilà tonga yango non avant les cap sa message faut assurer mokonzi mboka président de la République faut yeba yango parce que monde o ezotambola ndenge wana message tout et pourquoi il a président ko sorana batunaye malgré quand la situation mboka na biso mais docteur Muyembe azali papa o azamutamaye la silisi ebola aluka ki kisi ya ebola a diminuer pe silisi ebola bongo coronavirus ezali système na bango ya batu o ba melaka makila ya ba sanguinaire yango nzamba lelaki alobaki ke mawa na pasi parce que mawa pe pasi na mabele pe mai parce que mungunda munena sili kokota yango citation zali ko vivre voilà citation autre zali ko vivre ndeko na ngai diable azali ko gagner batu na ye diable azali ko gagner ba âme na ye peuple congolais tous à la bomoko tant o ezali tamoko ya critique eza tant tout ça la repentance et ça tant tout bon la mitema na biso tout sekate tout fingate même na politique on a za muta Fayulu on a za muta ya Félix on a za muta boye pakasongolo to longola esprit wana to simba na to za la bomoko to prier to sangana to tala ni to ko sala pour te sauver peuple congolais et surtout la diaspora. Oh papa Simon Kibanga alobaki ke boko kende boko zo mayele un jour boko zo na mboka na bino po bosala misala na bino malgré bakanga biso na système mboka même si mboka na biso ngo peso ko avancer te mboka na biso na comme stable te alors yo zu mayele okokende ndenge na mboka na yo po osala mayele oyo zui po obimisa mayele oyo yo zui po okaba yango na bande ko mususu yango tozo senga ke peuple congolais tous à la bomoko tous sembla mboka na biso ekonde liboso mboka na biso za na changement pour biso peut-être ba ko bénéficier na maloba o papa Simon Kimbango alobaka. Merci ingeta na yo mutozali ko comprendre ding shing monoka Moïse ndeto baka ka tozara lisu likola lisu pour na masango o etali mboka na biso. Alors concernant coronavirus ndeko nga ezali koboma même na Londres abat bazokufa batu bazokufa toyebi te ba congolais
plus de 22, 23, auto yebi na minute bakufi. Na o bakufa qui avant. Donc ezalaki malade, oh ezalaki déjà. Ezalaki na circulation. Ezalaki na circulation. Ezali ko bomatina lelo. Alors ndeko nanga yo muto moniki. Ba cet homme malade wana ezali koya yo. Neto baki na débit. Ko bosa na te VIX. O chemai, o VIX na o sopi na kati, o fini kifunga, o fungoli munoko zolo misu, ba salite nyonso na ko bimayo. Salaka yango ata na semaine journée moko. Soki pena monike e pousse yo, e koteli yo, kolemba na nzoto, ezo peso posa kolia te, mungongo mukusa, ozo senti pandi bien te, ndeko nanga, zwa masuba. Tango la mukana tongo suba, mela masuba na yo. Nde okomona vraiment eza révélation o nzamba tie lembo na peuple congolais baza la sauver. Parce que nzamba alobaki akobomaka lisusu mokili oyo te ni na mai ni na moto. Yango atindaka Jésus Christ de Nazareth oyo memaka masumu na biso nyonso na ekulusu. Oyo asalaka repentance po ngana yo tozala sauver. Po ngana yo tobika peuple congolais. Azwaka mikumba na biso amemi yango na ekulusu po ngana yo tosala repentance. Azali susu ta ya koboma mokili te, azali ta ya koboma mokili na ye te, mais azali ta ya mutuke ayeba soki asali mabe aya liboso ya Nzambe. Voilà tant oyo toza nango. Merci na peuple congolais yo moto comprendre Bing Shimonoka Moïse. Tozalaka na lisu kola lisu pona ko informer bino basango ya mboka na biso. Tozalaka na lisu kola lisu pona ko informer bino makambu pe citation o ezali koleka na mboka na biso. Merci na yo, merci na peuple congolais. Vraiment Congo eza yanga na yo, Congo eza ya peuple congolais. Bande ko na ngai message ya Bing Shimonoka Moïse. Pona nyonso tu wana, pona vaccin ezwa biso te. Parce que toleli pe vaccin ngo, toleli vaccin. Vaccin ezali marque de bête. Vaccin ezali esprit satanique. Vaccin ezali bo malgré tozarade na marque de bête. Marque de bête tozarana déjà na mokili oyo parce que tolbaka Satan zo dominer monde oyo. Lelo basi na basi bakoma ko balana, mibali na bali bakoma ko balana. Même na école bazozwa décision que moi si akoko changer akoma na sexe mobali. Mobali akoko changer akoma na sexe moi si. Tozali komona makambo belé. Mais nyonso wana peuple congolais repentance. Nzamba komi na kanda. Pe nzamba kokoma na kanda. Nzamba pesa ka temps. Mais diable azali ko boma. Azali ko détruire miko na nzambe. Azali ko détruire toujours monde de Dieu. Azali ko bundisa nzambe. Yango to sengi to zala makasi. To simbana, to zana force. Marque de bête zalaka déjà. Le loi tonga oba vaccin au sozo côté en Afrique et ça pour nous détruire le peuple africain. Bah mon population comme belé, même en Europe, même en Afrique. Alors na kobo mawana diable pas so gagner makila. Diable pas so bo mazo gagner makila peuple congolais. Yango ba un système ya virus wana pour nous détruire monde. Mais Nzamba okoma na kanda. Nzamba zomona zokoma na kanda. Mais il y a le temps. Parce que Nzamba pesaka temps. Nzamba lobaka okoba mokili na mai te na moto te. Na tango ya Noé Nzamba bomaka mokili. Ezalaka oyo tozomona parce que mabe ezebele. Kotamona banzela komona makambo ebele surtout na ba été oyo. Ndeko na ngai. Tomona yango ka simple, physiquement mais spirituel. Ezo pesa Nzambe kanda. Mwasi na mwasi osala rapport sexuel.
mobali mbala asala rapport sexuel ezopesa nzambe kanda bakoma kosala ba maquillage bakoma kosala ba maquillage est-ce que nzambe akosepa na biloko wana peuple congolais maladi ekokota te ndenge nini même si bango bazo kocréer yango mpona kodétruire monde mais ezopesa nzambe kanda nzambe akokoma na kanda akorevendike yo moto oza na miso comprendre. Alors merci peuple congolais toza ya mingi ya koloba mitango na biso ezali mokie tokoya toujours koloba kopesa ba message nde tomesana tokoya sikoyo na nzela ya communication tosolola bandeko tobengana. Merci na Christian Lema balobi coup de chapeau na yo Christian Lema, merci na message na yo toko évoluer toko avancer citation tout vraiment ezalaka malamu to évoluer lelo o tobeli bino peuple congolais tomonaki Docteur Muyembe alobaki vrai ou faux a changé sous maloba lobby mais et celle socio ezaki batu wana soki baye na Congo pona vaccin totelema tolinga yango te. Alors yo mutoza libanda diaspora mutoza libanda sale effort kobenga ndeko na yo na mboka surtout na ba province na ba fonfo ba province totinda message parce que bakoki koya na vaccin on peut na capitale te bayebi ke peuple congolais comprendre na capitale baboyi na bango vaccin wana bango balingi batize bokoko na bango parce que toza bato tokangama na nzambe tosambelaka tolingi totilize ba Congo bololo tolingi totilize ba vix na biso tolingi totilize ba tangawisi na biso totilize ba kisi oya bokoko na biso na ba mboka ndangi moko. Alors yo muto va en Europe muyaka mukongo musuku osoki mungala osoki mungwande osoki mungala ndeko nanga il est temps kobengaka bandeko na biso na Afrique kopesa bango ba message ke bazwa tonga ya coronavirus te et seul devoir to kosala to benga bazwa vaccin ya coronavirus te même na capitale to benga bandeko basa na capitale to pesa bango message bazwa tonga ya coronavirus te devoir toza na moya ngwana. Alors tozala bomoko tozala mobiliser tosimbana tant oza tant séparation te eza tant ya critique te eza tant ya kofingana te et puis bino bandeko bozosala ba vidéo bosala vidéo ya malamu bopesa message ya malamu toza na ta distraction te toza na ta ya distraction te toza lokola na mabwatu ya masuwa ya Noé tango Noé azali kobelela batu boya na masuwa nzamba alingi kobelisa mokili mbula ya 45 jours à 40 jours ezali koya boya na masuwa batu bamonaki Noé ameli masanga batu bamonaki Noé ameli diamba batu bamonaki Noé la langwe mais ezalaki message oyo nzamba apesaki na Noé nzamba atilisaka kaka batu na ye toza bana nzambe pe toza na baponami tant o toza nango eza ta ya Noé. Alors tozwa en charge na biso to pratiquer yango to longwa na séparation to bosa na makambo ya séparation congolais tozala bomoko tala message odombo apesi odombo azwaki virus ya coronavirus mais odombo ameli bakisi ebele azo sentir bien te mais ti ayoki message aye komela masuba ya message oyo ayokaki asubi ameli masuba na ye nde abiki na bokono ya coronavirus alali te alobi tikanga mpe nasunga message baninga apesi message. Voilà message oyo peuple congolais azali na yango tolingana topesa na message ya malamu oyo ekoki kosauve peuple congolais ke message oyo ekoki kodétruire biso. Tozali bana papa moko tozali bana mama moko tozali ba congolais tosimbana tolingana topesa message de bandeko na biso na Congo.
Voilà message otoza na mona pokwa lelo. Totika kofinga. Totika critique. Totika kofinga. O eza ta ya kofinga te ndeko na nga. Eza ta ya critique te. Eza ta ya kozala bomoko. Eza ti ta ya bapoza te. Eza ta ya bapaster te. Eza ta soki bapakasongolo te. Mais eza ta pe ka ya peuple congolais tout. Eza ta moko critique. Bibembe koma kone kola basoso. Okufi matanga eza te. Muto ya matanga eza te. Okufi okeka bongo. Ezo leke la biso te. Ezo la biso loko moko te peuple congolais. To lingana, to simbana. Ozana mabela muninga lukande kona yo. Ozana problème de kona yo lukande kona yo. End te, kanda te. Tande to okufa kola basoso. Même si yeux te mendeko ya kufi. Na Italie, combien de personnes baso kufa? Plus de 4000. Malgré baso ça va produit chimie là bon pour détruire le monde parce que c'est esprit satanique. Batu o baso diriger monde. Batu baso diriger mokili même en Afrique. Bon tous les présidents de l'Afrique basa dominés par les occidentaux. Par l'Union européenne. Baso ramembe ko kotoyo. Et puis si on contredit on va roter mais là on va luko va bomayo. Donc on a que monde des autres tambola na diable. Monde des autres tambola na diable. Marque des bêtes ça déjà yango tozo vivre. Ezaka tonga wana te. Lelo on a pas un exemple moi ko peuple congolais. Mutu so akena musala, pozo poste, akoma bien ba lobani like bimana PD. Bimana moi mbali. Marque des bêtes. Ils ont marqué des bêtes. Lelo oso lingo ke musala, pozo poste, fo obomande konayo. Ils ont marqué des bêtes. Yoko zui kisi, po obomabatu, opesa makila, ils ont marqué des bêtes. Mais que les bêtes zara tonga auto zoate na minute yo. Mais tellement bas na nzambe, tellement toza réveillé, tellement Afrique, ezal sous nenga kalate, tozo comprendre. Tolobi non, non, non. Biso travara ba insectité. Biso toza ba mari, basina basina na te mbana ba na te. Mais la moko to va ba autoriser yango. Le bio ye poto ye lola. Non, ye en enfer. Ah, tu es en enfer. Tu es en enfer. Merci, merci na yom tozali ko comprendre, merci na yom to comprendre Bing Ching. Merci tous ensemble toujours de toi toujours to ya susu pour la formation na biso. Merci na bino tout bandeko na nga tout. Mais na nga émeraude na musika ba moto na yangwana. Vraiment tout ça la repentance. To tika mabe, to lingana. Même si na mboka na biso. Tara batu oba kombaki mboka liboso. Mitema mabe, bandoki, bakota banganga. Pona ko boma peuple congolais, pona ko silisa mboka. Lelo oba telema kaka pona ko détruire mboka. Mais tande nzaba zo punish bango. Tande nzaba zo komi ko punir bango. Nanzela présent autozui. Vital Kamerhe azali convoqué na parquet ya Matete. Bientôt totala nini ekoya. Merci non tozalaki na Bing Ching Monoka Moïse. Coup de chapeau na mena Marceline Mido. Yao ya mwana musika mena on ensemble toujours. Na pesi bino tout bambote na bino mon vieux Prouva de London. Coup de chapeau na mon vieux Kulutu. On est ensemble balobi bof Sadi Benzo. Malgré citation eza critique. Tous la citation moko eza grave, mais to kangoma na nzambe, to bondela nzambe, mawa na nzambe ekitela biso, to lela mawa epa na ye, nengi ba na Israël, balelaka tango bazaka na kati Egypte na maladi ya bokono ya maba, oyo batelmisaka nyoka, oyo babikaka, oyo Moïse abaka, oyo akotala nyoka wana nde akobika. Alors biso pe totala masuba, to mela yango nde tokobika. Ezali révélation. Oyo eza moko na kati ya ba Congolais.
oyo ye na peuple africain mela basuba na yo nde bokono wana ekolongwa ekokende bisika ekei parce que ezali satanique. Diable ayaka toujours na marque na ye. Diable ayaka toujours na marque na ye. Mais nzamba alali te parce que ye mutu apesanga na opema, ye mutu apesanga o mabele oyo, ye mutu azali kobata biso na mabele oyo. Soki mpe lelo okufi okei ndeko na ngai okenda ata na lola, okenda ata na paradis, omona bisenga paradis. Yango tolobaka malamu eleka, malamu eleka, malamu eleka. Merci, merci, merci na bino tout, na lingi bino mingi. Mbote na bino balobi koshar bango ashia oyo mwana musika. Masa nanga moko, on ensemble, na pesi famille nanga désiré tiang bambote. Vraiment conditions à critique, biso tout ebi bisika bozo vivre, même bino bat boana Congo bovana bandaku, malgré na ba circonstances surtout bozo nango, na ba situation tout aux nango en tout cas, nzambe na lola asa na biso ensemble. Abate la biso, asinga biso, kobimana yo kozonga, malgré to kosukula maboko, mais to ebi ke nzambe na nzambe o eseli Dieu ya ba Dieu yende mutabate la. Okoko simba yango pe nzamba lo biso ezata na yote, ezata na yote. Tant muso za missionnaire ozana mission moko boyazo peso na sa moyo oyo oyo yoko kokisa yango mais akoki kolongola aviante akoki koboma avante. Merci wana ezalaki message ya moko ya bino mobundeli ya mboka oazali journaliste combattant oya telema pona mboka na ye pona mabele na ye otobengi na kombo ya mwana mboka Bingshi monoko ya Moïse. Merci na mtu zalaki na ngai, merci na mtu lani message na ngai. Tukoya toujours nde toyaka pona ko partager basango ya mboka na biso. Tolobi tibo koyoka. Merci oya bino mwana mboka lobi mobili ya zoba bapesa kai kwa ngapamba pona kulukela yango mbisi ya kolela yango. Merci on ensemble mini ya kotingilia masala ngai Njube Sampao. Bye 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 bye. Bye.